Bino oleki nga na kikala na kilelo bokodoka. Bino boleki nga na kikala na kilelo bokodoka lelo avec dembo ocomprendre. Babiloko wana yango sikoyo fo toluka tomeka mwa moke korecadre yango parce que ezomema bato ebele na baderive. Bato ebele bazobosana mpe na baobjectif na bali na vie. Comprendre? Donc pour forme égale à l'art, bobeta forme, fo ozala na mbongo. Soki ozalaka na mbongo, tozobeta forme eza incompatible. Le ekomi, je sais pas si vous comprenez comme Si, non, comprendre. Les incompatibles. Alors, moto aza na incapacité olata elamba. Mais azolata. Aolata yango. L'incompatibilité souvent. Les comptes. Ah là, yango toloba. Comment batricage komona bomi moko na ba 5 heures, mais c'est belle. So c'est total ngo mona esali prix ya ndako. Mona moko asomba ndako, ba ma ba parrain ba futelaka. C'est incompatible. Omona jo moko abetaka ba yoshi ebele. Mais alalaka na se. Ah, c'est incompatible. Et alors, petit nanga Richard Kaba, mais lui c'est un chef d'entreprise. Akokota na liga, la somme na forme à 4000 et déranger, parce que mon fin du mois j'aurai 6000. On peut comprendre. Est-ce que moi tu seras 1600 à petit forme ya 1800 à petit forme elingi na salaire. Elingi na salaire. Ofuta ndako koma, okolia koma, bana bakolia koma. Il faut pas kabela mère, mère peut faire bien dans propre. Bien. C'est incompatible. On a mon la fête is fier, ça cache. Fier et belé. Tala kabelo mulai. Mulai. Mais so tala ba prix ya ba biloko wana na ye mutu mbongo azoka, aza commerçant te, aza pe Banyongo epai. Yango sikoyo omona makambo wana ti yango. Incompatibilité kotama ba forme. Le compatibilité Donc yo sikoyo na nzembo wana ndo telemeli bango. Yango sikoyo na telemeli bango, donc ba Paris Ngwanzo. Na ba Paris Ngwanzo, donc ba Paris mo boye ba somba ba forme pour sport, aka na ba master moko na Chine, master moko na Turquie, donc alingaka tromper conscience. Mais bino boza na ye. Yango mona oyo na salwaka Adi Londola, abetaka nde ba Zara, ba H&M, baza na ye propre. Wana ni? Adi Londole. Adi Londole? Adi Londole abetaka Abetaka nde ba Zara, ba H&M. Non, aza fier. Asobela mena légal avec facture. Aza facture ata ya 10 euros, mais aza fier. Aza fier. Ye aza makambo toko, nabetela mino costume Hermès. Yaza na bino te. E wana te, ya betaka nde ka forme ezwa ye. Propre. Propre. Ya neti ngai, bon, ngai na remerciaka Nzambe. Nzambe apesanga los d'habillement, apesanga taille un mètre quatre-vingt-trois. Oyo bato balukaka. Oyo bato balukaka. Donc, eza te jo moko te, donc, nakobeta ata eloko moko ya ndenge wana, mais so nafandisi yango okosepela. Ah, ok. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci, monsieur Borel. Donc, tozokoba se kokoba lelo oyo ba mécène, ba producteur, ba comme ba musicien. Ba comme ba musicien. Bon. Monsieur Borel. C'est pas vraiment que tous les producteurs ba comme ba musiciens, donc non, non, c'est juste une reconversion professionnelle. Eh, mais so bandi bon moi on était tenda ipe susu o à côté studio tout le monde a bedashu à côté studio tout le monde tout le monde va tembe à côté ba studio. Est-ce que vous appelez mongongo? Hein? Vous appelez koyemba, vous appelez ba technique de chant. Oui, papa ko boaka. Mais quand ba bafanda na ba musicien, yo yo yeminde. Oh, moi je fais des cours. Yo sali cours à chant. Ah, là, sali cours à chant. Mais professeur non, faut que nous lokai. Non, nga professeur nga mundele. Ah, mundele nasali cours à fond, nayokeli ba chant lyrique, nayokeli ba valse, nayokeli ba belting, nayokeli. Donc nasali vraiment cours à chant. Sikoyo neti Ferre nde ayemba bongo, ayemba na voix nini? Ferre asalaka médiane, asalaka voix médiane. Voix médiane. Bo Fally? Bon, Fally, Compliqué. Donc c'est pas vraiment compliqué. Bon, c'est un chanteur monocorde, hein. Ouais, bah, chanteur bah, voix moko neti bango baredi, c'est des chanteurs monocorde, aza polyvalent. Avariara te. Avariara te. Ce sont des chanteurs monocorde. Bango baza na bango facile to ezaka compliqué? Bon, très facile. Bango bajouera plus na mélancolie, na ba otiaka mwa babilengi na batexte, mais Ferre, il peut varier, suivez. Sikoyo, monsieur Borel, osala conférence de presse, conférence de presse, parce que nayebi ke oza na label, oza na ONG ASBEL, association sans but lucratif, oza nango. Mais conférence oyo oyo okendelaka Kine, oyo otaka okendela Kine dernièrement, c'était basé à nini? Bon, ntango nakitaka Kine, eyalaka mpo on a présenté projet na ngai, eyaki avant Covid. On a je travaille avec Seki Dance Boule Vide. Nakiti Kine, nakomi, on a présenté projet, nasali bamakambo tu. Eyaki mpe na komona bamembre na ngai ya fondation Borel Kosi, auquel qui lutte contre la malnutrition infantile et puis qui lutte pour le développement de l'homme, qui soit autonome et indépendant na Congo. Donc yango ndenge nasala bamakambo, nasali mpe baconférence. Vraiment, on avait beaucoup travaillé na Congo, mais dommage, tani ozonga, Covid ebeti. Covid soki esaka neti ekanga projet. Et après Covid, il a fallu to na relancer bamakambo ndenge ezalanga na. Mais je travaille beaucoup dans l'humanité, donc parce que ngai mwa sensible, nalinga komona frère nanga souffrir te quoi. Esalaka nga mwa mpasi mpo nga ntango nakóma na Bakongo, nafandi mona opemi mpe namona bato baka na bala Balibanais, Baindien, Bakongolais siko baka badomestique na bango, bamemelaka, batikaka. Ah, mais non, eza logique te makambo oyo. Alors ntina ye kofanda kaka na master bango ya juif, aexpliquer nga: "No Borel, il faut travailler sur les enfants." Parce qu'on va venir à lobi. Bango baka bavenir à lobi, parce que cerveau mwana soki ezolia bien te, plus tard akozala na balakine. Donc tout ebaya yango soki na moko mana. Et puis je donne des micro-crédits na bapeti na bakini bashege banunu. On informe avec maître Dodo, koexpliquer bango qu'est-ce qui est droit, bamakambo ebele. Donc je travaille beaucoup dans l'humanité, hein. Beaucoup, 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 banini. Est-ce que mosala ozosala ya ONG, est-ce que na musique vraiment ozala na problème te ya yo moko yaki, ozala vraiment na équilibre? Parce que la musique aussi, ça demande beaucoup. ONG mpe, ONG mpe, ça demande aussi beaucoup d'énergie. Est-ce que ocombine yango, tu vas te retrouver en équilibre? Non, on a la structure. Quand la structure est là, c'est facile parce que la structure qui englobe le tout, il y a le conglomérat qui s'appelle KS pluriel. Donc, la KS, KS pluriel, wana, toi, na KS Vision, KS Production, oyo ozonoki na makambo ya musique, production, toza na FBK, Fondation Borel Koso, esokipaka na boye. Donc bamakambo ebele eza na kati. Donc structure ezali, ya un avocat, ya un comptable et charge ya communication ezali. Donc structure eza, moi je fais que chapeauter quoi. Chaque matin so nalamuki, nafungoli laptop na nga et je regarde, napesi badirective. Le soir, nazwi barapport et puis on essaie un peu de fonctionner autrement. Mais actuellement, étant que artiste et musicien, je me donne beaucoup, beaucoup, beaucoup na ndule, parce que na ndule, moi je fais pas non sa musique te mpona komona mpo mbongo na se nazwa na nga. Bosa musique bwana. Eyaka passion pour le plaisir. Musique oyo bato bazolela, bato bazobomela nzoto ntongo midi, pokwa, ozosala yango mpona plaisir? Si, moi je fais pour le plaisir. Parce que oza déjà na mbongo yango, osala yango mpona plaisir. Non, je suis pas millionnaire, mais je me suis préparé mpona kufaka nzala te ntina fin ya vie na ngai. Donc non, osala pour le plaisir. Oza na cancer? Mais non. Tu as bonne santé. Tu as très Non, très parce bonne qu'il y a des santé. Choses dans la vie, quand on fait ça, c'est parce que, oui, que dans des délais limites, il y a vie, na yo, comme dans, et comme à terme, en fait, au qui na suka, il y a un but, il faut que na ça la plaisir, mon yo, souvent, on a un cancer, tu as la maladie, moro, aux années, quand dans les pambarabes, tu te fais plaisir dans la musique. Donc, là, là, non, là, ça va. Bon, moni, Ezalaki biloko moko ebimi bimi na ngai na bakati. Ozo comprendre, hein? Koko na bino moko azalaki ya musicien to na famille moko azalaki musicien? Moi, je suis le premier musicien de la famille. De la famille Kosi? Oh. Je suis premier musicien de la so bandeko no baloba baloba noni? Bon, bazokamwa, ah, totalaka so okende wapi. Mama bino azotanga mona ngo? Ah, na regrera to mare akenda acomprendre batalent mwana na ye mpe Oh. bakenda so bazalaki bango ba premier fan na ngai. Donc je le fais nasanga mpona plaisir et puis mpo nayebi yango, nayebi marketing, nayebi stratégie musicale, nasala formation ya business de la musique. Donc parce que ici en Europe, dans la possibilité ebele, hein. Dans la possibilité ebele, il faut se former, quoi. Ok, sikoyo mpo na yo, soki oyo babi ke non, tolongola définition oyo le monde eyebi par rapport ya définition ya musique, en tant que monsieur Borel, comment okodéfinir musique na minute oyo osangisi yango na plaisir, ndenge osala musique par plaisir? Comment tu peux définir la musique? Bon, la musique a la définition, l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille. Et puis, musique est thérapeutique. Musique fait bercer le mers. Musique est communication moko. Oyo bato. Parce que nous avons la musique éducative, musique engagée, musique à sentiment. Déjà là, vraiment, on na kati. Donc, moi, je fais vraiment de la musique. Donc, naye kolongola te na oyo ezalaki, me naye kobakisa. Même question mpe ndenge natuna, donc yango mpe ndenge natuna yo, eloko nini oye kochanger na musique? Bon, naye kochanger eloko moko te, mais naye kaka kolakisa ke donc tout le monde peut chanter dans la vie. Donc oyo olakisa biso capacité, non? Voilà. Yango wana eloko ya sika te, capacité ke Capacité du ya chant, capacité na ngai ya danse, capacité na ngai ya créativité, capacité na ngai ya composition. Donc loba biloko wana tout, parce que moi, j'ai été entouré par les grands. Il y a Apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Fleur Monde HD ya Dembe Oyo mwasa mandefu azalaka moko na Paris. Nde bomona déjà na kati ya plateau na biso, nazanga moko te na plateau, naza na l'homme du moment, hein, moto akangi masolo na niveau ya Kin na niveau ya Paris, hein. Boyokaka ye, boyokaka ye, mais boyokayoka ye déjà ebele ebele, parce que aza producteur, aza mécène. Mais lelo tocomprendre te, ayeli biso activité ya sika. Donc alati poso ya sika, yango tosola na ye, toyamba ye, tosola na ye, parce que aza na bavérité fo ayebisa biso bamakambo eleka. Akomi na makambo ya sika ndenge nini? Mpo nde na lopoto balobaka tout corps d'état. Donc ye ndenge aza, bazosala misala nyonso tu oyo ezoningana, oyo ezomonana miso ya bato. Donc na ndenge ya tricage te, na ndenge vraiment ya na ndenge ya nord. Donc voilà, eza bongo na monsieur Borel Kosi Kosimanto, hein. Boyoki daya son wana déjà, bocomprendre déjà il s'agit de qui. Ye yo en personne oyo bolukaka, ye yo toza na ye vraiment awa na plateau na biso ya Flairmont HD. Nazopesa déjà bonsoir et bon début ya semaine. Bonjour, Tempo. Boni santé? Ah, pepelela ndenge omona. Ah, komona opasi vie, Baactivité ebele, oyebi kaka ndenge ezalaka kaka. Donc voilà, yango nabaka na honoré na ya po tosolola. Est ce que vraiment baolanda biso, vraiment eza Borel, mais c'est Borel oyo toyebi to eza mwa doublure moko boye, hein, alataka nkombo nde tomonaka bakombo mosusu, omonaka baedi bolondo bakoma bango ebele ebele? Mais c'est Borel, vraiment, c'est mon nom. Yali kombo ya parrain na ngai. Donc malgré tout, ba usurpateur d'identité à Borel Babima, que je sais là passage, mais bo conserver kombo kitoko. Donc le monsieur Borel que tu connais, c'est un producteur. Monsieur Borel, c'est un président de la fondation Borel Kossi. Monsieur Borel, c'est un chef d'entreprise. Monsieur Borel, il vit avec le rente. Mais là, je suis venu étant qu'artiste et musicien, Paris Borel Toto Katia. Oh. Zela, de producteur à un simple musicien. Tu te vois déjà, hein, l'écart. Est-ce qu'on a déjà écart entre producteur et musicien? La reconversion professionnelle, c'est comme Yuko, comme un caméraman. Te nga azala déjà azo mutu avandaka déjà boye caméra c'est c'est eza eloko ya moke. Moi, je fais que juste une reconversion professionnelle, hein, donc tellement nafandi trop na baartiste. Donc et puis biso mpe na palais na so na Kinto aka na bar Mobutu amelaka na bar na biso avant nabotama kutu na bomwana, mpo nga nayemba de bas âge. Ta na mare na nga boti nga, nabetaka pela. Ah! Non, mare mwana oyo. Ah, wana oyo ya oyo Pepe Kale boza koya, yango wana yo betaka? Te, mare oyo ntango abotaka, moi premier cri bana babwakaka. Yo soki ezalaka différent. Yango wana babengaka donc première acapella nga nabwaka na bomwana ntango nabotama. Na yo mpe mwana Bandali? Bon, nga nabotama na hôpital général na Gombe, nakoli na Bandal, parce que obotama na Bandal te na baage na biso, biso na déjà na mpo Bandal mpe ezala maternité te, c'est ça aussi. Biso na plus de 55 ans, mpo mwana oyo baka botama na Bandal seka botama na ndako. Ah ouais. Bandal na maternité te, koko oyo bozwa mwana Bandal. Nga nabotama na Gombe, bakunda motolo na nga na Bandal, donc né, grandi na Bandal. Ah ok, te grandi na Bandal, parce que né na Gombe, grandi na Bandal. Merci beaucoup. Bandal maternité à l'époque, sikoyo ekoma bane ya Bandal bakoma bon. Ok, voilà. Merci beaucoup, vraiment merci. Donc voilà, boyoki déjà moi trop déjà ndenge ezali na si émission na biso ezala kitoko mpona baremerciement vraiment na bato vraiment basoutenaka nga vraiment na obosana te vraiment Champion Ejenge Muyamba, donc Pembele, Trésor Pembele na Belgique et David Molinga les Saoudiens, moninga ya Edi Bolondo. Donc bato wana vraiment soki baza te, Dembo Wemu aexistaka te, mwasa mandefu. Et sans oublier Vero, mama na Momo. Donc voilà, Monsieur Borel, obotami na Gombe, okoli na Bandali. Ouais. Hormis wana, eloko nini okobakisela biso na biographie na? Bon, ntango nabotanga kuna, nakoli na Bandal et puis natangi na Joël Itin. Après Joël Itin, certain tema na naka un peu turbulent, bapere batindanga na Bakongo na Sonabata. Ndenge etanga kuna Sonabata, na bota provisaire, balongoli nga naye Kasangulu. Kasangulu, nakitiki na Tene de la Gombe, nazwi bac, après naye mikili. Donc si so otangi na Sonabata, so natali age na seke bino otangi na Sonabata na baFélix. Quel Félix? Mais Félix ya président. Yaki génération na biso te. Bon, aya mpe na mokolo nanga mingi te. Mais ezalaki génération na bino te? Génération na biso te. Ah ok, après diplôme londo oye Poto? Naye mikili. Bon, mikili, bon, nga mpe nayaka mikili mpe mpo na chiki te, ayaka vie na ngai Cocle Coclement que je salue en passant, c'est un adepte de Bundu dia Congo. Ye ayaka na Poto na 1975 kala. Ntango ayeki na bi petit fo de nord ave na de nord wana passeport oyo te, sali bamakambo pa passeport ebimi, ekotaki lundi, ebimi mardi, ekoti na ambassade mercredi, jeudi visa ebimi, samedi asombeli nga billet, nabeta grand fête twa ntina ya nord na master na mo Roger Meya, tovoyageaka ne ensemble. Roger Meya mpe ya sona makufa. Nakwei Belgique, ntango nakwaya mpe Belgique boye, master bakozile babendani ya natikalaka nga mona Belgique, nayeba bato te, natalika carnet adresse avie nanga moko Papi Drama, nalelisi singa taxi, nakoma kuna nabela debela mbala moko ndenge ezalaka kaka tikala koto comme rêve eyaki Paris. Master moko Robert akoti nga Panama. Panama et puis baévolution kaka ndenge ezalaka. Bon, nga Poto nayaka ngo kaka pour le plaisir, hein. Pour le plaisir, pour tikala mpe oyo kokende kani, okende kokende osala conférence de presse, c'est ça? Non, wana soki na retour otunanga nde nayi Poto ti. Te, wana oyede ya Poto na bi retour no ya ndenge ya kolongwa Poto kokende Kinshasa. Te, nga premier retour nanga na Kini, barefoulaka ngai. Ah. Ndenge ezalaka kaka, saka mwa bétise mo bazwanga avion Kine, nakoma mpe na Kine portema, nafandisaka bamakambo. Après nabandi lisusu badémarche, naye mikili parce moi je suis parent de huit enfants français. Eh! Ah ouais, bango tout né en France et puis bana ngo babotama na hôpital américain na Neuilly-sur-Seine. Quand même. Ah bien sûr, je suis quand même Donc ozwaki vraiment temps ya kostabiliser quoi, certaines choses. Bon, voilà, timba ya père na nga oyebisa nga: mais mon fils, yo ozokende bachiki te, ton avenir ça sert à quoi? Ah non papa, ne t'inquiète pas pour moi. Je sais, c'est ça. Non, je sais ce que je vis. Comprendre? Après, bon, nabandi kaka komibongama, nabongama, na prépara retraite na nga carré. Donc puis bon, bapeti kaka bazoya, bazokota kaka ntina nde mpe nakobala mokarame na nga, Fisol de Borel, que je salue. Donc toza na 26 ans d'union commun ti lelo. Tobotana mpe, bapeti mpe bazali. Donc voilà quoi. Ok, sikoyo na ndenge ya famille, oza garçon unique to oza na baleki na bayaya? Bah, si, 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 na grande sœur moko, grand na nga moko, et puis ngai, deux bakenda, et puis na bapeti. Surtout pire petit na nga, Willy Kosi, chef de guerre. Ya pe na moto babeki ya kitendi quoi. Akomi pe chef d'entreprise, et puis na Einstein, na Gisèle Kosi, na Fatouma, yazali grande commerçante na Angola, na Nengumbe Kosi, afandaka na Boma. Voilà, bapeti bango wana. Papa, mama bazali, c'est ça? Non, père akenda. Mère azali ti na Bandala. Mère bakenda. Ah. Donc totikaka bana na bana. Tiaka bana bana, mboka esengi bana bana. Bana bana kaka. Ok, merci beaucoup. Tozo continuer wana, tozali na mwa biographie non, parce que mwa éclaircissement ezalaka. Bakosi bazalaka ebele, bakosi mato bazalaka ebele, bato toki ntima bazalaka mpe ebele. Donc voilà, le roi yo moko, hein? Tutukati. Ah, tutukati, ah, tutuka kutima ezalaka oyo bosala ne video. Ah, wana yaka kisisi kitia. Bakongo. Bon, wana ali bakuba bancêtre ya Kongo dia Ntotila. Wana okoka te mâchoire. Kisisi kitia nga tutukatia. Ah, yo sikoyo nde tutukatia, c'est ça? Kisisi kitia. Ah, tutuka toteba wana te. Vraiment ezalaki mwa éclaircissement par rapport ya biographie na yo. Mais sikoyo, monsieur Borel, kotala ndenge famille ezali na mode de vie na ndenge ya poto, sikoyo ose retrouva na kati ya musique ndenge nini? Bon, nga au début, musique nakokalkile yango te. Nde toyaki na bar, nakokalkile yango te, kaka ndenge ezalaki kaka. Donc napemaka bamaster, je crois, parce que nga à l'époque nayaki plus koyoka Pepe Kale, parce que Pepe akopompe père, papa Kosi. Donc nakofréquente Pepe Kale, et puis à un certain moment Wenge yaka mikili, c'est là que totya bango poids, bapeti na biso ya Bandal, tokotya bango mpe kaka poids, kaka ndenge ezalaka kaka. Mais moi, ça me disait rien. Bon, nga nayaki na makambo na nga, naosala, nazwaka balare na nga, eyaka so baleli kaka, opesi mwa de la part banini. Et après, ntango nakomaka Kine, nazongi mikili, nayebi te, nga ndulisa kobwaka nga susu te. Wana quantième voyage wana? Wana deuxième. Nabindulisa kobwaka nga susu poni non, ntango nakendaki, namoni ka baréalité ya Kine, parce que nous, on vivait en Europe, eyaki mpe wana nzala eyalaka te, donc tovivre bien, toyaki aveuglé na poto, comprendre te. Ntango nakomiki, namoni baréalité, nga bi te, nga ndulisa kobwaka nga susu te. Donc il faut na banda kosala auto dédicace. Alors comment je peux faire l'auto dédicace? Il faut na banda produire baartiste. C'est là que nakotaki sikoyo na production. Na créé mpe maison na nga, KS Prod, KS Vision. Je commence à fonctionner, kobetisa mwa bandule, mwa makambo ya mike mike na ndenge ezokende mpe kaka. Donc voilà quoi, nde makambo ezokende. Donc je me souviens, moto oyo asala ngai un bon dédicace na début ya Raji Bempiana, je sali ya passant, ayaki pero bapanzanaka na Wera. Donc bato tu bake kote moko boye. Te, bake maison mère, bato mosusu atikalaki na ni mpona koloba mpona ya ovoile te. Bake kote moko. Te, bake maison mère epa Wera, misu bakendaki epa Wera, misu bakendaki epa JB, bawa netre mpo batikalaki na ndenge. Nga sikoyo napema ye kaka boye, nalobaki: "Ah non, nasoutenir nanga mokulu." Obandani na JB? Bado soutenir mokulu antamba moko bo namonaka bakota studio, abetanga kayu moko boye, nga ah, ça c'est un bon gars. Et puis c'est là que voilà. Epesaki oyo so elenge ebendaki yo lisusu. Voilà. Mais bon, ngai yaki nango te que j'étais pas fanatique des musiciens. Nga libanga eya nango kaka neti prestation de service, neti kokende na ligala, opesi mbongo, osombi chemise na yo. Mais libanga oyo ya JB wana, est ce que ezalaki mpona prestation de service to ezalaki mpona reconnaissance ndenge wana osoutenir ye? Je crois yaki reconnaissance. Mais ojustifie yango lokwa prestation de service. Non, j'ai rendu aussi des services. Ben, après ou avant? Bon, avant, parce que. Kasi wana ezalaki prestation de service. Eza reconnaissance te. Ezalaki à l'époque, ayebi kaka ti grand wana ka wala biso mona bokota na boîte bomonaka kuna babetaka babeta nzembo ya motu bo ya kambo mona oyo obimi mpe na DJ te ekobeta so nzembo ya motu wana te. Awa me ndeni ta baza ebele. Jwa 500 francs. Soki boîte evide, na bakiselo 500 francs kobeta so nzembo ya motu wana te. Mpo na oyo na bambongo ebele à l'époque. Wana baya bafandi mpe ndabo batelemi boye nzembo ezobeta te. Oh, me yo DJ ndenge nini so batie sanga na bakisi la. Wana JB na JB, JB na JB. Ah bon, ni bwanda sala. Ti basalinga non, faut bo récupérer Borel wana. Wala Wera basalaki bo récupérer. Te staff kaka. Staff ya Wera, c'est ça? Staff wana. Te nango masolo ya kala, tika lokwa masolo ya histoire tokobomba yango te. Soki otemba mbongo eyalaki donc esimba te, so nayi kaka place mona natie balare, natie jeep na nga nse kaka système. Après bon, ndenge ezalaka kaka. Barécupéré. Te nga bakorécupéré nga te parce que l'autre là côté kuna elaka. Mais nayoka mpe libanga Wera pabwaka yo. Bon, si abwaka mpe kaka na ndenge ya reconnaissance kaka mpo ntangaka mikili. Oyambaka ye bien. Bato amonaka kaka babiso. Pesengemo nga na assista ntango Wera autaka mboka ekile, toyambaka ye na Bandal. Na Bandal mpe balades, c'est ça? Te, alades bakofanda na Bandal suite. Bandal switch? Si, Bandal kotama ya soma ya Makelele. Yo nde obenga Bandal switch? Bo oyambelaka Wera wapi? Wera koma epa bakifa si je me trompe pas. Ah ok. Donc c'est que yebana masolo hein. Masolo oni Bandal yali, Bandal et puis ya ba Bandal juste ba Bandal oyo etoka ya périphérique quoi. Donc na kati ya Bandal. So na Bandal. Na cœur ya Bandal. Cœur adola na centre. Merci wana kota basele yo hein. Na ba Fally kuna. Bon, petit Fally wana petit na ngata mona betali solo ezate. Sala. Na yo vi ozobanga Fally va mpona koloba vérité mo oyo ezaki ba Congolais baza na besoin bayeba yango. Te ya teke na bangi ye mais ah petit oyebi kaka tala. Obangi Wera te mais il fallait ozobanga ye. Ah. Obangi Wera te mais fallait obangi. Fallait bangi na Bandal suite na Sinkine. Ah côté yeba oyebi ko kota mai. So mbule beti mapango ekei. Bon oyebi na Bandal suite. Malgré bon. Kaya ba vérité. Faut ça vérification d'identité Eddy Bolondo. Pour tout le monde en clarté. Après sikoyo, après ba parcours wana nde okomaki production na liboso oproduire nini? Ayi mwa ba artiste ya ba petit ya ba koto oyo, mais oyo mpena na misaka mpenza ebele, na misaka na petit Célésino. Ah, Célésino. Là, j'avais vraiment mis du paquet, dans yebakaki boule aussi, mais okende. Mais un certain moment, petit pas a changé boule, tant boule. Akomi combattant. Akomi combattant. Alalela l'art. Mais comme nalingaka petit, bon, moi, mbongo ya kolobelanga, elobelanga rien. Un petit. Non, mais pas des aura quand même déception. Non, c'était pas déception, mais il y a expérience, il y a vie. Mais non, il y a déception. Comment se fait-il que yo produit musicien, musicien comme combattant? Non, pas, il y a comme mort noble et juste. Na comprendre qui est. Comprendre. Malgré les fruits, nango te bat mususu ba les fruits nango, mais il y a comme mort noble et juste. Donc, Après, c'est les unes. Ah, là, il y a le prophète José Cartouche, les Ramatoula. Bon, il est plutôt fonctionnel. Hein. Il y a petit JDT. Bon, petit JDT, après redécevoir un gars, bah, bah, côté Moroboye, après, il y a petit nanga Monoro, et puis bon. Parce que moi, j'aime bien, là, on a travaillé là, artiste, mon hors du commun. Ah, hors du commun, ça, que yo, babimi na, babimi et pas na yo, mo. Nanga mo la maison. Ah, ok. Ouais, ouais, ouais. Donc, ce qu'on a, on a surtout au produit, on a ta mutu, mo, ta bima na, na, ni, na, o. Petit Monoro, azo bunda. Ah, bunda jusqu'à présent. Azanga na label to ou la chaîne? Aza toujours na label. Aza toujours na label. Bango tout bazana mutabima na label azate, mais si vous on dit toujours nazo étudier stratégie ya sika. Pour ndeni yo boko continuer sur na continuer ba makambo comme déjà na auto tinda ben streamer podium ba makambo tout. Bon, nazo bouler siko on est comment on peut fonctionner na bango quoi. Ba toujours na kata label. Ah, ok. Merci beaucoup. Avant tout, quand on a kata mozindo, hein, mozindo aliso na biso. Na kati album no ya pesa makambo zo makambo. Eza na nzembo moko za wana oyembi, oyembeli bilamba, bilamba ya Turquie. Bon. Sur base de quoi avant tout kota vraiment na Bon, na nzembo mozindo. wana, omoni biso to tonga na poto ndule ya na 22h. Na 17 heures okoti ligal, opere forme, retoucheur asali, obeti forme, ok. Mais babika ya bapoto akala, bato bandaki babilamba, bandaki no baconcert. Ntango eyaki ba bekiri na bekiri. Yo ozali na ekiri te. Bato mosusu bakobamba mabanga, bazwi baforme, bato mosusu ateki mo baplan, azwi baforme. Nous, on était dans le métier ya intelligence, la tête qui fonctionnait et qui travaillait, ocomprendre? Bon, sikoyo eya kosta nga na sala. Sikoyo lelo nango omona, omona babeti tour, baya babeti forme, motali pre elamba yango, otali nasala moto wana eza incompatible. Eyekokana te. Ah, donc baa na même classe te. Incompatible na remarque nomonaki. Mais comment jo ya kosomba forme oyo? Otali na asalaka wapi? Asalaka wapi? Qu'est-ce qu'il alalaka wapi? Donc eza incompatible. Alors nayo comprendre que tricage ekoma to na makambo ya forme. Est ce que eza quand même na bato basombaka, oyebi ke nde na boye intel asombaka elamba, so omoni elamba sika, oyebi ke asombaka elamba? Oh. Ata na bapeti, ata na bamasa, ata na bavie. Bon, nga mwaka moto asombaka, le prophète José Ramotula mpena namona ase sacrifiaka malgré baage epusani, mais akenda mpena mpe bamisu basombaka. Bon, nayebi te so basombela yango ndenge nini. Nde tomona banikes bayaka, batrésor ngando baye na bilamba sika. Bon. Bacyril Kina. Bon, Cyril babetaka forme. Bon, nga sikoyo nalobi nde moi je parle plus na bato oyo batrompaka conscience na bango. Donc ota alati ne bilamba, oyebiki, ayebiki conscience ne, oyebiki elamba oyo alati ya fo. Azosala fiere na miso ya bato, ocomprendre? Ntina nga Michel Sente quelque, donc ye aza directeur artistique ya mouvement na ngai Borel Mélodie Boule de Neige. Donc yali mpe na directeur wana makambo osala na Michel Sente. Bon, sikoyo style nini oye nango ya sika? Eza kaka toujours rumba? Bon. Afro, afro, afro. Bon, nga naye na style na ngai, bokocomprendre. Style ka Borel. Style na ngai ya Borel, parce que déjà mouvement komona yango Borel Mélodie Boule de Neige. Donc na kati wana bokocomprendre bankunga français ezali bafrançais ya Molière, ya bafrançais lingalanise te. Bafrançais ya Molière. Molière oyo mpena mpo comprendre français wana, faut beta moins 10 ans na poto. Esolo, donc à partir ba 2 ans, ba 3 ans, comprendre. Eza mwa pasi. Eza mwa pasi. Po ya français, français mpo nga na fana na master nango ba. Donc ministre ayi mpena na mikili boye na palais, aosolola na bana nanga, azocomprendre te, azoréfléchir avant no bafrançais, mpo bapetit français ezobima na bamaster, bamaster bafere nanga bapeti oko bafrançais moko mystique. Mais bango babotami ya monoko na bango ti. Ah, c'est non, yango soki nazomona obeta français Molière. Sikoyo na carrière na en tant que producteur, eloko nini emarka yo na bamise na biso? Barespectaka contrat te. Oyo emarka yango wana? Bamise. Mauvais engagement, c'est ça? Mauvais engagement, et puis na Congo ezaka inverse: artiste angendaka koleka producteur. Na États-Unis, producteur alekaka artiste na mbongo. Mais oyo biso ezaka le contraire. Mpe biso ezaka au contraire. Donc misa oyo epano profil bas, ntango otiekaka plan na marché, omonaka alakisi bizaleli. Yo soki oyemba te, nga na oyemba, mpo nga mpe nazala na mwa voix, nga mpe nayemba, mais nano nakomi na niveau ayemba te, mais nga mpe nayemba. Nga mona selo vocal. Pourquoi masolango ya bolingo ebandaka ye sukali na début, ekomaka me suka nango? Monsieur Borel. Tobwaka bien. Yo moto obenganga bebe, opakolanga mafuta, obakisi zelo. Suka. Mawa na ngai, eske okoyoka to mpe okomosala ngo nako? Okutaki nga na bleu blanc, okomisi nga na maputa, sundolinga Borele mama. Mon vieux Guy Michel, apesi bambote esika ozali. Nzembo wana mauvais engagement kaka. Bon. Tande babersa non. Bato bacomprenaka te. Chat wana eyali kaka prestation de service. Moi, j'avais acheté juste la prestation. Ah! Si j'ai acheté que la prestation, c'est tout. Jide tasali nzembo, azoluka moto asomba, nga naye na tie lar. Mais na tuni, okobanda ta na wana, obiki te basalelanga nzembo ya kitoko, mais olobi ke mauvais engagement ya bamusicien congolais. Wana soki ozocomprendre te, wana ya teke asalelanga nzembo, atekelanga nzembo ya kitoko. Mais nzembo, ata mokolo otika mokili oyo, ata na famille na yo nde bayokaka e bayokaka nzembo, balobaka te: "Notre frère, il est vivant." Ah, en tant petit Gilles, wana petit nanga palais, hein. Mais petit na obeta ye désart, obeta ye désart na hôtel, osimbisa ye batouche. C'est mon petit. Bato bafilma. Bapeti ntango autaka Mbujimai, mpo mpona aoteka diama, auti Mbujimai, aye na Kini, basomi palais na Kivunda. Na Kivunda nde wapi? Na nsima na soki Mbanza, ntango bautaka Mbujimai na mboka. Donc Gilles te mpe nde aza boye, aza mwana Bandali te mpe? Te, abotama na village. Mais histoire vraie, trop changer histoire te. Ok, donc nde ezaka vérification d'identité. Edi Bolondo, yo kaka ye kaka vérification d'identité. Ta père bauti village, aye na Kine, ateki badiama, azongi mboka, azwi bana na ye, aye na na Kinshasa, na Kivunda bafandi. Azongi se koluka badiama, ateki badiama, azwi bana na ye, amemi bango na Poto. Ah ok, ah, course yango ezala nde bongo. Aye bango na Poto, mais ntango baso na Kini, ngai nakolakisa bamouvement judo, baniaki pire petit na ngai. Oh, donc ozalaki maître, oza sous maître? Ah, mais c'est Borel, ah, atoko yo tout corps d'état no eleki quand même. Petit bayebi mikili. So wana judo to na karaté? Bon, alaki nasala lutte, nasala karaté, nasala mpe judo. Ah. Et puis non, so na comprendre pourquoi Gilles azalaki nazalaki liboso bango neka vie so atie lokolo ya lokolo ya mama seka na okende. C'est un bon judoka, Gilles, c'est un bon judoka. Qu'est-ce qui s'est passé na JDT? Ouais, non engage, non respect ya contrat. Contrat nini bozalaki nango na ye? Les marqué sepanzanaki déjà. Te, yaki na produit na oluka moto aproduire ye, asollicite nga vie na ye. Comme d'habitude. Il y a pas de souci, toke pa Serge Kabangu, nafuti bala, tomandi bamakambo, Michel Ba c'était témoin. Après nga: "Bon petit, bon, il faut toniata contrat." Nayeli contrat, protocole d'accord, akatangi, asepela nango te, olobaka vie te, baclause eleki makasi trop. Yazonga na studio, ayiba disque dur, abendana. So clause nini oyo esalaki ye azala bongo? Yaye kaka ke tant que na bano tia mbongo nanga na produit na yo, tu n'es plus le propriétaire du produit. Donc yo olingaki ezonga mbongo ezalaka epa na yo? Non, soki natie mbongo nanga na produit, asu propriétaire te, mais soki olingi orécupérer produit na yo, ozongiseli nga mbongo na ngai plus dommage d'intérêt et puis Sikoyo na bi idée ya kosala baclause ya bongo eutai wapi? Yaka contrat 360 degré, toyiba yango en États-Unis, toyiba yango en États-Unis, eza nango, ebaladaka nango sur internet, bakobeta yango. Donc yali kaka ke neti ke po toyaki na contrat ya contrat scénique, donc yayaki neti ke soki nabetisi yo, je te paye 40 ya cachet, soki babetisi yo, yo tu me payes 30, juste aseke na koamortir bafrais na ngai. Après okomi na yo libre, mais tout produit dérivé kobima tout autour na yo artiste, nga na na droit. Et moi, mon rôle eyaki de te promouvoir, de faire la promotion, donc okende vraiment likolo. Omeka baartiste bayi baliaka na baconcert, baliaka na bapublicité, bapona donc jo alingi olekanga mayele, asepela nango. Kaka tosololi na biso, esili. Bon, mbongo mpe nafutaki na bagrand lar te, mais soki caractère na comportement, nasepelaki nango te. Nango mpe kotika balara yango, mpo balara yango toka bango banzela, tosomi bango mpe baforme. Non petit, comme respecter clause te, ezongisaka lar, banofinga nga bamakambo ebele ebele. Eza wana fingaki oboye to na telefone? Nakopesa bino image boillustre. Ntango azofinga ngai, naza nango, asala erreur ya kotinda batexto na kosala bavideo, parce que nga na mpe monteur, garda bacapture na garda bamakambo nyonso tout. Puis voilà, bon, à un certain moment mokarama bi abore na bafo bongo kotikela ye, mais tellement alekaka balimite wana, baka bon, tokokutana kaka jour mpe tokutanaka oyo esalamaki, bomonaki. Et puis de ce jour là nasali kaka déclic esalamaka: apanga na star na plutôt star te, oza vedette. Après, ah, bon petit, nakoyemba, nakokota studio, nakobimisa album. Donc à partir eloko wana kaka oyo esalama yo na JDT, yango décidaki? Déclic esalamaka nabi nakoyemba, nakobimisa album, nakobeta basali mythique liboso na yo, nakobeta bastade, nakosala engumbi. Et puis déclic esalama, nazonga mpe na palais, nabandi mpe bamakambo tipeki. Mais après toyei kobongisa biso na petit, mais déjà nasi nazwaki goût. Ozali ya goût kote na kati ya misiki, bozonga so eza okomi mpe kozwa mboka mabanga, do nde okomi mpe kobwaka mwa mabanga nde mpe banda obwaka. Mais c'était le petit qui Donc c'est que JDT idole na yo, si je comprends bien. Te po esengaki kaka bongo te, talaka ya Jackie, oboya ya Jackie te quand même, kozala mpe idole na ye, c'est pas méchant. C'est pas vraiment idole, mais c'est eyaka idéologie ya Bandal. Idéologie ya Bandal. Nango soutenir parce que basalaki le marquis Ferre na Bill, bakolinga baécarte. Alors nga natali ngambi te, bakoécarte te, nakopaye babillet na ode baki nafuteli Gika Kese, tosala promotion ya JDT. Yo futaki Gika Kese billet? Bien sûr, nakomeme na Kini. Ah, na témoin nayebi ti apesi baforme, azobeta, azoleka na TV. Monsieur Borel, oyo kaka mpo koma osala emema to ndeni? Gika Kese ayebi. Na otuna ye. Join na émission. Zela, otuna ye, na otuna ye. Donc sikoyo promotion tosalela petit Jackie eprofite na bango nyonso tu, donc comprendre. Po école ebeta. Non, c'est normal, faut ebeta. Nga na secret ya ya management. Nayebi yango, asala business de la musique, nayebi na secret wana to nayebi makambo yango. Donc nasala vraiment promotion ya nzembo, nasala promotion ya nzembo lona ndenge nzembo ekanga. Donc nayebi petit mpe asala carrière na ye, akenda mpe aévolue na ye, mais kaka nde contrat kaka faut korespecter. Donc mais c'est un bon chanteur, na souhaite toujours ba bonne chance, a évolué bien. Papa kaka singa famille ninganaka. Na ebendanaka, mikatanaka te. Il est toujours mon petit, il restera toujours mon petit. Mponga mokolo ti siko na mokolo ya JB. Nani? Na mokolo ya JB. Wa mokolo ya JB? Bien sûr. Wa mokolo ya Suzuki? Na mokolo ya Suzuki. Wa mokolo ya Willy Bula? Willy Bula nayebi age na ye te. Ke bango baza écart ya un an na Suzuki. So quelqu'un nga so mokolo ya JB, ngaka master Laurent Fabrice ya na JB. Kana elongi oza nango. Conservation, je suis végétarien, naliaka mosuni te. Yango wana nde secret. Ya secret mpo nasalaka sport. Ah, mais c'est Borel. Nalalaka mpe ebele. Donc loko oliaka soso, soso ya Kongo oliaka yango te, yango wana oza boye. Naliaka mosuni te. Kapela, ngulu ya kapela olia te? Naa déjà muslim, naliaka mosuni. Déjà oleka ma yolo kapela, ma kapela osimbaka eloko te. Fiso ayebi napalenga mosuni, naliaka te. Moi, je suis végétarien, naliaka matiti. Ça fait combien de temps que vous êtes végétarien? Ayumeli. Que tu t'es décidé en fait? Déclic ezwaki nga ntango nakotaki na koma kosala yoga. Ah, ok. Ntango kosala yoga lela sikoyo naye à partir wana nakozwa sikoyo mwa makambo wana, nakoliaka balégume et puis mwa korespecte banini, kolala mpe ebele. Cerveau fait paiement. Cerveau fait paiement, banini. Donc et puis na sport, nous sommes pas hygiène de vie quoi. Hygiène de vie. Wana ezalaka à partir ya 50 ans nde babiloko wana ekomaka to ozalaka déjà na projet mo sur yango pour ta santé? Sikoyo so otali ngai 30 ans passé, omonanaka susu moke, très fine, élancé. Ah, yango confusion ekotako parce que tout le monde dit que monsieur Borel azalaka mokie e bamona boye, bamona mwa changement mokie. Sikoyo album na biso ya Pesa Makambo Ozwa Makambo, jusqu'à présent, mpona omona bomona baimage déjà, nde bomona baimage wana tomoni na Studio Bleu, non? Wana eza na Studio Bleu, oza mode répétition, tomoni osali ba shooting photo. Sikoyo jusqu'à présent toyebi te combien de chants oyo eza déjà, oyo lancé déjà na ligne mpo bilamba ya Turquie déjà bato baolobela yango, mais jusqu'à présent toyebi te position ya album vraiment Pesa Makambo Ozwa Makambo. Bon, album c'est si là, je travaille avec Segmidens, l'album a 18 titres. 18? Ouais, 18 titres. Mais c'est Borel, ata Jackie abanda carrière na ye, babanda na 18 te quand même. 18, ah bon, abanda 18 titres, mais na 18 on a câble, on a 4 modules. Premier module yali Pesa Makambo Ozwa Makambo. So na premier module sikoyo nabwaki déjà single moko qui s'appelle triple, triple B. On aimait lumière à parler. Ah, triple B. Triple B, ah oui. On abwaki lumière à parler. Oyembe lumière à parler to obwaki lumière à parler? Ayembe lumière à parler. Mwasi na yo, c'est ça, femme légitime. Légitime, tosali 26 ans. Ah, ok. Donc ebele yango déjà ezotourne déjà na Kine. Yango omonaki shooting photo nasalaki mpo nasala cover ali affiche ya nini. Donc vendredi oyo ezokota, ekota en ligne et après nsima tourne déjà na bandi na bodo promo. Clip esilaki déjà? Déjà. Botravaille clip na nani? Après na société mo Huma, c'est la société ya bapeti ya bakoto oyo. D'ailleurs bapeti ya bakoto, biso bato ya Kinshasa tozwa te, tozwa marché te, c'est ça? Non, 18 naopanza ti naopanza nteke mpo ezala na mwa bacouleur ebele. Omoni, comme mpe bacontrat mpe eza mwa mpe ebele. So ere oyembeli mare ya palais, eloko ya sika nini na 26 ans de mariage oyo bovandi na ye? Eloko ya sika nini oyo olobeli na nzembo wana? Mpo na bala ye trois fois. Babalaka mosi trois fois? Babala basi mosi combien de fois? Babalaka trois fois? Explique nga, trois fois comment? Babalaka trois fois. Babalaka na famille, babalaka na civil, babalaka epa Nzambe. Parce que trois fois naso na bala, nasala bamariage ya 500 personnes, 500 personnes, 500 personnes. Na badécalage, yo soki osala na badécalage, bato mosusu basala yango na weekend moko, yo soki osala yango kaka. Mwana bali, mwana na bali, mwana so na bali. Ke babalaka trois fois, c'est ça? Est-ce que ya quatrième ezali? Quatrième nini? Parce que 30 ans de mariage. E quatrième soki ali ya mairie, mpona na change ye kombo te. Mais c'est pareil, basurprise ebele, tozwa ta osola na yo vraiment, tozwa ma te osola na yo. Mais nge eloko ekamusinga, album Pesa Makambo eza nanu na marché, oloyembela nanu nzembo ya public, yo oyembeli nanu mare, obimisi na osengeli ya nzembo ya mare, toboyi te, mais oproclame concert ya na le 27 na nini oyo na Champs-Élysées, droit d'entrée 200 euros. Même pas Fally, même pas Koffi Olomide, même pas J, même pas JB. Bon. Ata Gims oyo atondisa Stade de France, même Dadju, moto moko te atikala osala concert ya 200 euros. Mais yo bapesi yo podium ya concert ya 200 euros droit d'entrée. Bon, ce qu'il faut comprendre, eza kaka nasala business de la musique. Kuchichi kuchima, comment nini? Tutukati. Donc tutukati yaka nde yango wana eza makambo nango. Toza na famille ya Mani Congo. Non, objet na nga ikota na millionnaire ya bijoutier, diamantaire, makambo ebele. Makambo vraiment. Ah, mais vieux ayebisa petit na nga, fo osala cours ya taillerie, ya kotailler badiamant. Donc banini mpe moto akotisaka na bamakambo wana. Bon, avec sa femme baza na fondation, na association na bango moko. Donc baorganiser concours de la femme africaine ezala na hôtel Marriott na Champs-Élysées. La marraine ezali Brigitte Macron, akozala avec baprésident Afrique, bango ebele ebele. Invité bozala quand même ebele. Comme vieux tozalaka na ye, amoni babulo, amoni chanson moko nayembeli Afrique, ayoka yango, etoucha ye mpena makasi. Abepeti na nga, fo opreste jour wana. Amevi nango preste boye te, il faut tosolola. Tosololi mpe, contrat esigname, ngai banenela nani. Et puis na soirée wana na représente Afrique centrale par rapport à fondation na ngai. Zela wana, olataka po olataka bilamba bafrançais to olata mpe biloko na biso? Taka nakoma naturaliste. Okoma naturaliste? Bon, forme ngai nabeta yango en tant que outil de travail. Zela, banaturaliste ya bango te, bato batambola motakala bango te? Si. Mais c'est bon, tu vois, c'est ça, yo batapole mutaka to ata bilamba. Non, mais kuna sikoyo moi nabeta teni adana eveli te. Mais nakobeta structure moko ya pepele, parce que omoni oyo baplace mosusu okobeta bafombra kombra toleki babilamba ebele ebele ebelele, oboyi lokola so te. Nakobeta teni moko mpena ekozala mpena bien là na soirée wana. Ezali wana parce que il y aura une défilé ya Défilé de mode? Non, défilé ya bafemme africaine, parce que une vraie femme africaine eyali mwasi oyo abota, epi na bota africaine ya mwasi abota, aza na bana, obimisi eza banini, bamama bakodéfile. Y aura plusieurs fondations koleka. Fondation Mireille la japonaise mpe eza sollicité akozala, fondation nanga mpe kozala, et puis ngai nakopreste na soirée wana, et puis Beyoncé mpe akopreste na soirée wana. Sikoyo tokobeta même podium. Oyo eza World David, obika Monsieur Borel, omemi ya Jacki likolo, omemi ya Jacki likolo. Odoka, talaka hôtel Marriott pesenga suite. Est ce que bafiche déjà ebimi, babillet banini? Bafiche ezali déjà, nakopesa bino bokoillustre yango. Babillet déjà, babillet eza en ligne, mais ezali salle moko baplace limité. Entrée 200 euros, bouteille ya champagne 1500 euros. Donc ya C'est vraiment de la classe. C'est vraiment de la classe. Et puis cordon na nga, maître Dodo Ilunga akoya na petit na nga nima na, je crois, 5 musiciens na bauta Kin bakoya. Baobengisa 5 musiciens wana kaka na compte ya Bienvenu Makanga to na compte ya association na yo? Te, wana bango na compte ya KS Prod, KS Vision. Ah, ok. Bakoya mpo baaccompagne nga jour yango. Bo mpo nyonso bamusicien awa te, ape bamusicien bakimi ebele ti. Bon, omoni, nga na idéologie na ngai déjà, fonctionner avec bamusicien oyo bayebani te. Et puis structure nango nasali na Poto ezali kosakosa te. Faut betaka bamusike ya bato mpo bato baya kosalaka baplein te. Ngai na kobeta banzembo ya Borel, makambo ya Borel. Naza contre te. Bamusicien bayembaka banzembo ya bato, bazwa bala, c'est normal. Faut ba bapeti badame bazobeta, me ngai naobeta musique ya mpona nzala te. Donc yo obeta musique parce que ozo kos'amuser na pour le plaisir. Mais entre temps bamakambo eza na kati kosalama ya mystique. Donc na soirée na koprester yali 200 balles. Après na master moko, Dominique Nisu, ye nde akobetisa nga na stade na Benin. Na stade na Benin wana, biso okoma, biso okima te, tozali bana Poto. Bino badoki ezali oya na stade mpena na Benin. Te, biso badoki ezali, badoki evanda o. Tala. Biso badoki evanda depuis la nuit des temps, biso okemba te. Naobeta na Benin. Après Benin, pour Afrique de l'Ouest, déjà makambo ezotourne. Etourne déjà dans les bons. Kone tourne. Bon, na Congo nde nazoprogramme nabeta na même ligne concert, normal nde nasololaki na staff dans la même ligne. Donc comme ya premier concert na mabeta na Congo, donc je crois na otala natia entre 500 ou 1000 euros droit d'entrée, parce que na même ligne obeta mpe na Congo. Et puis après Congo, na tourné. Donc nyonso to wana, c'est la société KS Pro KS Vision moto alobetisa ngai. Peut-être okomprendre KS Pro KS Vision. Te, nayebi eza banini na yo moko, mais eza ye motu, yo oza lokola physique, ye aza nini? Nga azali artiste na kati ya KS Prod. Olongo déjà, olongo siko patron, ozwi na titre ya produit na ye, ozwa produit ya yo moko en fait. Voilà. Ça, je sais. Donc nga soki eza te, faut nalukaka baproducteur, nalukaka te. Nga moko na pa libaya, pa libaya, bapeti babeti papa paju bakashe na bango kitoko. Ke babiloko elukisaki Kofi baproblème yango wana, faut expliquer bato ke nga moko producteur, nga moko susu musicien, mais atika bato na kidiba, bato bakocomprendre te o producteur anonyme, nzoka ye moko aza en image, en image plutôt. Voilà, donc nga moko maison na ngai banobetisa nga moko. Sikoyo oyo neti babiloko tolobi te, tosoli te, mpo tokomivaka kokende na suka ya émission na biso. Eloko tosololi te, eloko nini oyebisa bacongolais par rapport ya pesa makambo, ozwa makambo, sorti nango eza quand ya banzembo nyonso to mpo single obi ezobima vendredi? Single nakini ezopompe déjà. Ebima vendredi. Donc le reste ya banzembo ebima quand? Mpe bacongolais, bakinois bazela nini epa Mese Borel? Nayebisaka bacongolais, bozwa temps ya koyokanga, mpo bango eloko bayebi kaka baleki nga na kikala na kilelo, bakodoka mpo rêve passé na nga eza rêve na bango. Nga ta nabotama, nalala na berceau, bango nde miso balala na maputa. Parce moye basala rêve na ngai, basala le passé na ngai eza te, komi trop tard. Faut bapesa yango epa bana na bango. Donc bacomprendre ke Mais c'est Borel aza déjà sur le terrain. Juste sur le terrain. Et puis na osenga bino, faut osala comparaison intelligent, méthodique. Boyoki Borel, boyoki artiste, boyoki Borel, boyoki artiste, boyoki, bocomprendre ke bakosa bino trop. Sikoyo yo oyemba, oyemba na voix nini? Osala tout. Osala tout. Eh, mais pour l'instant na la voix lyrique. Voix lyrique nde voix nini? Ya bavoix opéra. Bavoix opéra. Soki na bino aluka na voix opéra, eza Abeti, c'est ça? Ouais, bapavarotti. Non, Abeti Masikini. Abeti ba ouais. Eh, sûrement vocal moko moke na voix ya Abeti, na nzembo ya Abeti. Badécouvrir na plan, talaka. Viva 12 eleki a te. Yo obike ata na conférence de presse, ozobanda na yo bien, mais soki ekomi kaka mama oyemba, soki oza na jini te, oza kosukosu, soki oza na kosukosu te, a sikoy obeti nga obi nanga ke bazela badécouvrir, on dirait oyemba l'autotune. Jamais. Ah. Oyemba mpe na autotune, vie esa biso kaka ke oyembaka na autotune. Bongo soki autotune ezali nango logiciel moko ya correction de voix. Neti petit nanga fala utiliser yango. Kasi yango wana Eza nango mabe te. Kayi moko ozala toyebi ata mwa ndambu, mais toyebi ke ata nayebi soki oyaka mercredi okosentir natindi loko eloko moko nazopompe na petit na nga. Mais voix vie wana voix naomona etiaka confusion parce que naomona oza dedo, naomona dedo, naomona dedo, bapublic baomona dedo. Makambo ezali, bamakambo ezali nga na biso. Donc nkunga mpena tozwi temps nango. Donc so nabeti na pompe ya kapela, bakozwa ata kodécouvrir boulot te. Faut basomba baplan, batélécharge. Donc badécouvrir monsieur Borel ayembi nini, ayembi ndenge nini. Badécouvrir parce que ntango bokodécouvrir, bocompare nga na baartiste wana mpe natie défi. Bocompare nga, nakotanga pata. Monsieur Borel, nga kuna yebi okotanga kombo. Bacompare nga na Wasekwa, bacompare nga na Karmapa, bacompare nga na Dolphe. Seke oza na, so otie bango, so otie bongo, soki oza na ekole na bango. Bacompare nga na Wera, bacompare nga na JB. Nangema lisusu. Bacompare nga na JDT. Oh. So ngai sikoyo na baligne ya ba Edi Bolondo, ngai te, nga natunaka baquestion. Na baligne ya bahéritier, baFerre. Bawili Bula. Te. Te, mais so otangi kombo Héritier, Héritier aza na ekole ya Willi Bula, tokovali. Aza grand chanteur. Aza grand chanteur, mais na ekole ya Willi Bula. Héritier aza polyvalent. Aza héritier, Déplique, Fally Ipupa baza na ekole ya Willi Bula. Te, bango. Amoke musique wana toyoka yango na kokoso. Bon, sikoyo nga so na koti, na okota na banote, na okota na bacours. Okota bacours. Nga sikoyo bango bazwanga na baran ya baFerre, bahéritier. Oye su na Ferre, donc tomona Ferre, bapepe Kale. Bapepe Kale. Wana eza oza na conviction parce que bozalaka na bar na vin epa na bino to ndeni to oza vraiment sûr ke eloko wana nde yango wana, yango tozela. Bazela, bakozwa mpe nango. Mais c'est Borel. Voilà biso. Sikoyo toparie nini? Toparie nini? Po faut toparie ti. Bulu mpona na petit moko boye azobwaka mpe shenga, petit wana azocorrige bavoix danger, kozwa temps. Acorrige nani? Bamisitu ya Kongo te. Acorrige baanimateur ya Congo. Nakunga nakobwaka. Naobwaka Kabuya aza wana, Roi David aza wana, ya Serge Seleo Scram, mwana Bandala ntongo. Ah, Seleo, je sali petit, ayebi boulot, hein. Bongo acorrige Sele papa mapasa. Te, Sele eza confirma. Mais na confirme te, ma acorrige motu te. Lobaki aye na mwa un plus na ye na musique, mais kocorrige na rov 2023, 2023 corrige lisusu. Ocomprendre na biso boule de neige ya mouvement moko do ekochange baaffaire na Congo. So boule de neige wana, yo ya boule de neige ntango ekopanza neige ekoya na Congo jour yango. Biso do makambo eza mystique mpo bachanteur baya, bachanteur ata mpo na Congo na bachanteur na ndimaka Selezino. Ouais, Selezino. Po eleki Congo mobimba. Ah. Si. Selezino eleki Congo mobimba. Si. Bongo Ladi Miyembe? Aleki Congo mobimba. Bongo Ladi Miyembe avandi wana, Selezino akendo. Selezino aleki Congo mobimba na koyemba. Talaka baalbum ya Ferre ntango osalaka, moto akobeta bavoix de coq wana yaki Selezino. Omona Ferre akoti na studio, akopie Selezino, mais na bapointe akokoma te. Histoire vebenga Selezino. Obenga wana vie nanga na obenga ye. Bafila basele, bagrand chanteur. Mais yo lobi da Sele, Selezino aza deya na Congo mobimba, sikoyo oye susu na fila basele. Grand chanteur héritier mpe wana aza mystique. Grand chanteur. Grand chanteur eza so petit nanga nani? Jackie. Bon, j'attends à chanter monocorde da bachanter moko boye, bavariation ezalaka mpe nde ebele te. Tikalaka. Bango bakendaka tout droit, bakendaka tout droit. Donc otie nani? Werrason, grand chanteur. Ah, monocorde. JB Mpiana. Bon, JB, ça va. JB a créé style na ya chant, style na chant, mais nga na olia ye. Siko style ya chant na style ya musique ezalaka ndenge moko to ezalaka différent to il faut se Musique sikoyo ali mpesi bainstrumentaliste bacréaka chant. Sikoyo ezali yo sikoyo fo opesa mongongo no public endima. Po la musique ya kaka beta nde yemba. Oyo yango mpe dépenda mpe na kindoke. Yo sikoyo olia nani? Bon. Mama bakufa, papa kufa, sikoyo. Donc musique eza nango gwa te, musique yaka promo. Tu fais de la bonne promo, makambo ekokende. Te, nga ndima te. Egwa ezalaka te, nga na biso komona. Mare déjà daya, moto akolia aza te. Na biso komona bafere, tokotourne makambo wana boule de neige. Nga ali. Obika Congo eza monene ya monsieur Borel. Kongo ya monene eh? Tokotourne yango, ekobaluka. Kongo ekobaluka nga na biso. Bino mona on dirait Kongo ekoma nango lokola Saint Denis, lokola Paris. Obeti ngumu, okende otour Eiffel, obi kaka ah. Tokobalusa bafere na biso, kanga data lelo, nayebisa yo. Donc nde babaki bakotourne Martyr, bakotia Martyr bapine. Ye lobi boule de neige. Boule de neige, tokobalusa bafere. Na album mpesa makambo, ozwa makambo. Tokobalusa bafere, bato bakocomprendre mpenza ke non, bamakambo ekotourne, tokochange bafere nga na biso ya makambo agwa te. Musique yaka promotion, tia l'art fonctionner, beta musique ya bien, public endima, babina. Tokochange bafere mpo bakosa mpe trop. Nga na babeta musique ya bastratégie, non, oyo olati bayoshi libobo monene te. Est ce que olatani? Bakocomprendre la structure ti. Olata bilamba mare oyo bavierambo, vierambo alata bilamba mama kufa, alata bilamba mama vierambo. Limbisa. Vierambo, il se permet de tout. Limbisanga, mela na choix te. Il se permet de tout. Omoni na biso forme. Po actualité eza pasi. Forme eza l'art. Ntango oza na l'art, okosomba. Te, vierambo bango olata ne mare na bango nango, choix eza te. Abetaka bien. Te, vierambo azwi bord ya mare ya likolo, bord ya se, asombi ya nango normal, bamélange ya style. Te, abetaka bien. Nde tomona baafrobeat, balobaka Afrique na nani na libanda. Te, le Rambo abetaka. Et puis nayoka ye mpe ebele, et puis aza parmi bato bainfluence nga na musique. À part ya Jackie, hein? À part Jackie, ape amotiva nga. Ah, merci beaucoup. Moni sincérité ane na ndo luka. Jackie amotiva nga na koma musicien, mais Kofi ainfluence nga parce que ngai vie na ngai mobima nawaka banzembo ya Kofi na pale, nawakaka Kofi na Kofi, Kofi na Tabule, Kofi. Donc naza jour mosusu na kofanda, okobetela reportage ya Kofi, kokamwa mpo na koyemba danger koleka ye. Ya solo. Nasali cours de chance. Merci beaucoup, vraiment. Là, vraiment, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Donc merci, monsieur Borel. Merci na ndenge opesi nga temps vraiment ya tosola na yo. Merci na ndenge opesi nga temps, opesi nga temps tokabola vraiment moment oyo. Vraiment, liloba no vraiment mpona ndenge naloba. Ndenge nalobaka mpe nazoyesa bino, donc bozala no calme. Nga nalingi bocompare nga na baartiste ya Congo na bapoint tout: koyemba, kobina, kobeta forme na makambo tout. Na besoin eloko wana. Et puis Ferre Gola, salam mpona Martyr na yo. Il faut ekende esimba mpo eza honneur ya Congo. Donc faut Martyr esimba, eza honneur ya Congo. Nga mpe nakobeta Martyr, nga mpe nakobeta Martyr. Donc bamakambo ezali boye, baka boule de neige ezoya. Bozala pressé, tobongola bafere, tobongola bafere, tobongola bafere. Donc maître Dodo Ilunga, yo oyebi bapeti, naza na besoin comparaison. Donc comparaison moko intelligent, comparaison te te bofanda boyoka, bocompare nga na bango, na bawasekwa, na bakarmapa, po banda nayebi koyemba koleka moninga. Yango esala force ya Congo. Edépendre mpe na texte. Côté texte na olia bango. Olia bango baverbe bien, po waze kwa makasi na baverbe na baproverbe. Yebisa nzembo wasekwa yo oyebi. Ah, motali baliaka na À part danse. Boso soki nzembo ezalaki te, babina ndeni? Mede afali, oyokaka yango. Nzamba lama sabatani, oyebi yango te? Ebetaka wapi? Oyo nde oyokaka yango te, ebeta. Na poto, so otuni ba DJ, tokaka Fally, Kofi. Mpo bazwaka mbongo te. Non, mpo basalaka. Kasi yo moko olobi tout à l'heure, eza ke bamba mbongo, miziki eza mamba mbongo. Voilà, faut, ça, faut promouvoir. Prestation de service, yo ozofuta te, bosala promotion nde. Ah. Mais ya petit Fally ebetaka sans futa. Te, walukuta. L'école ya JDT ebetaka sans futa. Te, asolaka bien te. Kofi abetaka sans futa. Bafuta, basolaka bien. C'est les unes, banzembo ebetaka sans futa. Mais mosu ezalaka mbongo te, ya connaissance. Na relation mpe. Ok, ka ndenge oti koloba, Ferre Gola azo abombeli biso concert le 24, le 24 juin. Olobi nini, monsieur Borel? Est ce que ozala sur place? Ozaka na parole? Soki olingi encourager ye par rapport à bamakambo ekomeli ye na année moko emprisonnement, akufeli petit frère, en même temps calendrier ezalaki déjà chargé na baconcert, eloo nini okoloba na Ferre Gola? Courage petit, oya battant, oya Gaulois. Nayebi martyr na ye otonda kobalusa monde, mais malgré tout, Tutukati azoya. C'est l'homme qui a monté dans l'espace. Kobanga na autre, mais je suis derrière toi. Nayebi ke martyr wana ekotonda mpo ekosala honneur ya Congo. Le courage et osimba, petit na ngai. Mais c'est un bon chanteur, hein? C'est un bon chanteur et osimba. Osimba. Ok, osimba. Papa Hervé, vraiment pesa bambote na bato balingaka, comme ça tokabwana biso mpo tokomi vraiment na suka. Bon, je salue mon petit frère Willy Kosi, chef de guerre, mokonzi ya Bandal, kolo forme. Ye aleki Bandal mobimba na kolata, moto aleki aza te. Chef d'entreprise Richard Kabambi, je salue Boki Kabamala, je salue Mams Kamanfwako, patron ya bacoiffeur nyonso to ya Congo. Je salue Kijason, je salue Ege Toyeye. Oyeba Ege Toyeye? Ege Toyeye nayebi, camarade afe nanga Zikondo. Ye azali acteur, abanda makambo ya forme na Congo. Ege Toyeye ne tombera jamais. Le champion Kapangala, Caps Kapangala, l'homme à la rose wana, Pi Rivier, Willy Zadio ya digital, Sheli ya Wendo. Oyeba Sheli ya Wendo? Te, wana nasi nayebi à partir ya yo. Ye ali moto apesa nzembo nene oyo, nzembo ya Petit Fally oyo nini, po petit ata asalaka album na ye, banzembo ebele abimisaka, banzembo ya Sheli. Ah, ok. Bengaka Sheli, akoyembela banzembo wana. Soki eza besoin nzembo sikoyo? Oluki Sheli ya Wendo. Ok. Je salue, ah, bato baza ebele. Baleki ebele, bokomi star, donc bwakabwaka mpe boyebi kaka. Gazulu Zulu Zulu man, master na ngai, idéologie ekufa te. Master na ngai, oyebi kaka, oyebi kaka, nayebisaka bango boule de neige ezoya, tokobalusa Kongo, tokobalusa makambo. Bozwa yango te ya makambo mpo Kisisikiti azali ya likoni ya motonga. Tutukatia, l'homme qui a plané dans l'espace. Donc to plané, donc na micho na toli to plané. Tokomata, ocomprendre baplan. Ok, merci beaucoup, monsieur Borel. Donc voilà, c'était notre invité vraiment, Kosi Kosimanto, monsieur Borel. Tutu. Tutu Katia. Tutu Katia. Tutu Katia. Ah, JC Liboko, hein? JC Liboko. Ah, VJP Loboko to JC Liboko. JC Liboko. Les JC Liboko, na JP Loboko, les grands coiffeurs, Bambo Tevma. Ozokere qui était. Ah. François. Mais non, la société là, clôturer ça. Ok, merci beaucoup, vraiment, merci. Voilà, qui, monsieur Borel Boyo, qui est vraiment, malgré la voix née bébé, malgré l'aspect né jeunesse, il y a 23 ans, mais biaka, ah, ce sont mokolo vraiment. Donc ce soit Congo, ce soit Congo, babomona ce soit kwede, mais moko ekuba déjà. Donc ye moto apesaki biso temps vraiment tosola na ye ndenge bouti kolanda en exclusivité. Donc mes remerciements dans Edi Bolondo vraiment, oyo aza na nsima ya caméra na biso, vraiment Fire Basket mpona espace oyo, et mes salutations à Guy Basket et bon séjour à Kinshasa, et sans oublier Héritier Kafuti Basket. Babi, dans cette famille il y a que des baskets, il y a que des Kafuti. Donc voilà, mes salutations à toute la famille Kafuti place Bozali, Hervé Mboma, Hervé Mboma, Arnaud Lizara, Guilandou de Paris, hein, le meilleur coiffeur de Paris des Château Rouge, terrain Tobedi à Lille, et Nikitala Ngaliema Ini, Prince Ngolo, multi-service na Ngaliema, et Fata Kimbala, Bilamba toujours. Toye siko awa, hein, toye siko awa, David Molinga, les Saoudiens, Edi Bolondo, Véro Mama Momo, Françoise Zokere, Bijou de Monaco, Angèle Ombolo, Nida Itokwa et Doudou Ilunga. Vraiment pambote bisika bozali. Vraiment oyo ezalaki bongo monsieur Borel. Émission na biso ezalaka toujours, ezalaka toujours, tosengaka ya ebele te, mais juste, hein, moi j'aime, moi commentaire, ata ya reproche, c'est pas grave, c'est notre salaire. Donc visionnage na yo eza salaire na nga, eza te omona nga opesanga mbongo, mais ce que tu vas regarder, c'est déjà mon salaire de tous les jours. Donc merci na baabonnés na nga nyonso tout, merci à mes fans, merci à mon fils Edvi Kabongo, à ma maman chérie, maman Njo Sabine, maman Soda, à ma grande sœur Eliane Ochudi et À toutes les personnes qui m'aiment beaucoup et sans oublier champion d'Afrique Babi Freddy Loko Luzaya du moto gagna vie na jeu des dames. Donc na bosala te la vie na mobimba Freddy Loko bambote siko ozali vraiment tokutani bongo mpona prochainement et merci beaucoup.